bah bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année la balanzino son école de officiel, bah bonne année na bino partout, ils ont mis bino na pesino, bah bonne année, ils ont continué to côté, ils ont côté année à Sika, donc et quand le jour encore, ils ont côté année à Sika na bino balanzia, Nicole de officiel, na pesino bah bonne année, to bandia na Sika, ils ont na Jésus-Christ de Nazareth, ils ont na Nzambe ya bomoy, ils ont na Nzambe ya lola, ils ont côté année à Sika. Nzamba sali biso grâce ya komona année ya sika photo sepela parce que tout cas un jour moko tozana konzimake tokokota ba bonne Nicole Nzimba officiel ba bonne année na bino ba ko s'abonner ba bonne année na bino ba ndeko kale na zolo ba bo s'abonner et kozala vraiment bien mis pour ngai bo continuer ko s'abonner et ko sala nga bien mis naza kosa ba abonnement na bino naza kosa bo s'abonner na ligi ba abonnement na bino mata naza pe na kosa bo s'abonner massivement ba ndeko na kata chaîne oyo Nicole Nzimba officiel bo kozala jamais déçu bo kozala biloko ya bien bo kozala ba émission ya bien to ba nosala no ba live pe ya bien na kotika pe ba to kozala ba moto passer ba moment bien na Nicole Nzimba officiel bo s'abonner ba ndeko bo s'abonner massivement bo s'abonner vraiment écouter na émission partager émission écouter une émission liker aimer commenter et kozala vraiment bien ba ndeko lelo beaucoup plus de ko sola lisolo option sozo mona ezo le kala kata media ya peniel yango vraiment lelo to yeko ko lobela tu veux qu'on le dise comme peigner, on a les colobes comme peigner pour la sex tap na été. Pour la sex tap n'est parce que yé moko déjà sandimi yango. Et là on sandimi to ça suni to ça. Suna kamba lo bate parce que andimi yango donc nazo kama vraiment batu mo sisa soni ko mokata na batu. Et peigner la lobi que oui isaye mutatindi anzima et lo ko aniza na ni Deniles ayebisi peigner yé moko Deniles a lobi na émission que non na yebisa ki peigner ndima. Peigner pandimi passer Deniles. Yayo moko o ebimaka sex tap à passer de l'île c'est même so nyoso totalango presque batebele mais yo ndimaka ngo te ti lelo lo ba kezaki montage ti lelo passer de l'île so lo baka ki sex tap na yo wana ezalaki montage yo kutoza mobile mais mwana batu penye aza mwana mwasi oyo lobi akoki kobala lobi akozana posa kobala po deli wona so sa ezana mamoko esila akozana posa bala siko yo konzimisa ye eloko funa kende ndima yango do ba ningo tezaka take non yaka masque yango ta ata ba toko na biso ba doute mais ozo batela ka crédibilité no take mwasi mais yo yebise kende nzima yo kutu mobali passer de leso batela ki pasteur na yo oboya konzima eloko tozo mona ya yo kutu et là ça pena que yo ezaki montage po so que ezaki montage passer de leso on va da kimia loko ezaki yo pena ozo tala na toilette c'est ce que ozo banga bamba ozo tala ko brusquer oti mais owanga na moti lonzima ngote mais ya mwana mwasi oyo loba kozana posa ya vie yo kuso okomino de ko na suka ya vie parce que so bali oboti ozaba makamna o déjà donc iso ko kisi déjà musu makamna o mais mwana mwasi oyo aza lobi na posa ya vie yo ke ko ebisa ke ndima eza yo donc so papi na ebisa ki penye ndima ko wanga na te quel genre motema ya pasteur de l'université papa na penye muto bino o tikela mwana na yo a dire mwana no de l'île pasteur de l'île c'est loko o miyoka te me o yoka ba makambo yo zo wanga na de ba zo confirmer parce que yo no mozana tango bazo ba ki yo zo te ka penye yo lobi ke te yo zo te ka penye te yo yeba ki jack wana te so ki jack pot wana so ki jack pot on peut ngape ku pe na yeba ki pe na ngape yete to yebi kala ba makambo penye yo yebaki jackpot yango te jackpot yango ndinga za bakutana de na penile basaba bolingo na bango balingana et tout ça là yo kosituka kaka mukolo bakende kosombela soki parasole na supermarché oh non parce que les choses amotema de biso so mona yo na ba penile na supermarché bo sa ba course yo jaka kabelo 1800 € te to za pena bato pasteur de l'île Jack Akabela 1800 € pasteur de l'île Kouanga na kamakamute. Donc yo zi mwana batu o comme côté kaye pande ko toyo kan elongo na bino toyo kana ba voice comme ça to ça des commentaires. Voice biso to zoyoka eza Barigo King. Après maman, tout le monde se l'a laissé bien dire. Ni penye la yapa. Donc penye la maman jackpot ça coûte na nini
cité du fleuve. Et hôtel du fleuve. Tu vois dans la biso que tu trouves à Nîmes. Tout le monde Péniel va vidéo dans des mille ici. Ah, Jackpot a personne. Jackpot tout à l'heure été Gaza. Ex-mamie à notre pasteur, on respecte beaucoup. Mike Alamay. On comprend. Ah, maman de monsieur non, Azar Péniel Bani. Ils avaient eu solo de la Lissana. Un moment, tu vas appeler à parler ambiance. Jackpot a bien en Bani. Là, la poste na Koutana Péniel. Vous comprenez? Monsieur peut la coordonnée Péniel, ni le logo ni Jackpot, ni ça voulait faire à Instagram, c'est le logo de ce suivant. De bien, il y a un Denis Lessi, le commissionnaire. Le commissionnaire, on connaît. De bien, Yande, au calme. Déjà, il y a des Denis Lessi, pas commentaire. Bah, ça va, Yoka. Et ça, on coûte la vérité. Tellement que, collègue n'a besoin de Denis Lessi, à l'objet que non, Marie Gokin, Basalaki. Biso et pas la puissance de la vérité, rien que la vérité. On comprend. Malamoko, j'ai le bien en des apôtres. Nani Rotana. Tu connais Rotana. Tu connais Basali 3. N'a même fait mon repouana. Après, dans tout Kiti, peut-être l'hôtel du fleuve. Tu l'auras, c'est pas 22 heures. Mettre en asile, à Pessi, Pénel 100 balles. À Pessi, Denis Lessi, la Radina, Zamouki, Bakissa. Bon, vu qu'il n'avait pas qu'il peut mettre. Bandeko. Bandeko na ngai. Denis Lessi bana mama balangia Nicole Nzembo officiel. Denis Lessi alobi que non ye a oja to kata to ka munda. Bandeko Denis Lessi alobi que non ye ateka Péniel te makamba Péniel na Jackpot ya yebi yango te tout consort là a yebi yango te et tout ça là. Mais à Kouta Péniel na Jackpot déjà baebana. Bozo kabano bato ba lobby na voice na yo sibino eza Barigo King. Barigo King baza ba camarade ya Jack wana. Jack wa mobali ya Péniel ya yebi biso. Baza ba camarade ya Jack, bo excuse. Baza ba camarade ya Jack Barigo. Baza ba camarade ya Jack. Sikoyo bango ba émission o Denis Lessi ale kaka pa ya Frank Stemai o ya ki pena ko banda marché na ya Péniel tango lobi que non Péniel ndanga za boza libre aza célibataire o ya na posa na ye aya de esala ki que non Jack ata l'émission wana tango Jack ata l'émission wana atuni Barigo po baza ma camarade na ye Péniel ngo za nani bango ba bité Péniel aza bon aza ye Jack ayeba ete ngosa Michael ba bango ba yebisi te ba dika Péniel aza fille moko nde yesko akomaki na posa parce que ayoka ki Denis Lessi aloba que non o aza na posa na ye aya atali pe ke bon asipendi pe na ye bon nakende nde babengaki Denis Lessi. Denis Lessi abi naza na kotana basimbi nzela inde ti otana ko Barigo bakei kuna na kotana kozwa Péniel baye na Péniel ti place Jack azalaki ndeko banda ya libala Péniel na Jack ebandaki wana tozo continue ba voice soki balobi mokenga nazopesa éclaircissement ya likambo oyo bango bazoloba parce que mosusu nde ezoloba maboye bokoyoka mpe na bien te. Jackpot apesa ye 1500 balles. Apesa 1500 balles. Apesa Denis Lessi. Apesa 1500 balles. Donc Jackpot wana apesaka Denis Lessi 1500 € pour na Péniel. Jack apesi Denis Lessi wangani alobi ke ye azwa mbongo ya Jack te bakenda kosala ba course Jack asombela simple parasoleil mais awa ba pile Jack o bazalaka na Jack o bavandaka na Jack wana balobi ke Denis Lessi nga bandi marché na ya koteka Péniel nde salaki bango baluka Péniel. Nde sera que Jack akutana na Denis Lessi apesa Denis Lessi 1800 €. 1800 $. Et puis Denis Lessi ayebisi Jack wana bozela boyo kaye mono Jack na ngo ndinga zoluba. Denis Lessi la ma Péniel la biza cote. Oh ya so inga iza cote bulinga na te iza cote yichanga mwana mu bungana kinanga. Ça veut dire que
utiliser Peniel pour nos copains là. Mais si les lois te à Peniel, il y a une commissionnaire à Peniel. Alors les lois filles belé. Voilà ndabiso. Boyoka. Deniles tam Jack amoni likambango tam Jack atinde alba luka Peniel. Deniles a yebisi Jack. Yaya zoye exact. Bolinga na bino te sana oli bala bolingo te. Pota neza na posa mutalinga Peniel li bala bolingo te. Ya na posa soki muta sepe na Peniel ake apesi pendo ko linga li bala bolingo te po kangela e marché o comme c'est bien privé na ote. Soki muto sepe na Peniel ya yeli o Peniel kop. Bo sali kop la no bo silisi akozwa Peniel ako pese susu na mutu mususu o ako sepe na Peniel. Ye denle sabi ke non mukolongo kutu basaka émission wana azo ba pele belé ba ministre ba mikonzi ba bengi denile si ndenge nini kopa mo ndenge nini eza ndenge nini azo seka na donc denile ozo se retrouver ozo se retrouver na bomo ya mwana oyo nyoso eza kandani denile kaka likambo oyo lobaka ya Mike Kalamba ke non Mike Kalamba na présidence kuna azo lingo fongola bino jeté azo lingo kobenga donc na Mike Kalamba yo ko bombo denile so lingi Peniel te. Franchement, sûr, tout le monde a la vérité. Au lingi peigneté. Pasteur Deniles, au monde où on livré un spectacle, zongela makambo nzambe, luka nzambe oyebi ndenge luka nzambe ba formule no nyoso. Luka nzambe zongela makambo nzambe. Pasteur Deniles nzambe ayebeli na boete. Na le place oyo komi ayebeli na ngote. Tika ko yokusa motema nzambe pasi. Papa, zongela makambo nzambe. Obeti ba frappe obeti ba nini obeta kam to na obimisa na Kabila na longi ya Kabila OK na obimisa copie coller ya Kabila pena de photocopie pena biso benga ka ressemblance ya Kabila obimisa yango oyana ngo pena bo frappa donc lokola makambo na frappe simbi sute alors siko bandi ko kena na ndeko bando ko sa ba marcher na nzoto ya mutu nazo baka exemple moko yo no kozana tina na yo wana. So mutu abandi sa marché na nzoto atino osepela nango te oza contacté oza mécontent siko ndenge oza mécontent tala siko motema paso yo zopesa moninga Peniel aza mwasi Mike Kalamba ya bala apesela mbongo alokotaka ye te ke no ye mama yaka tovanda na biso non non alokota ye te ke mama yaka tovanda na biso Mike Kalamba apesela Peniel mbongo abala Peniel aza mwasi na femme légitime Peniel aza femme légitime ya mutu. Oh yo le fio le komo sakanela. O komo pese ba marché pamba pamba. Ozo komo zo ba marché tina ba Afrique du Sud. Yo kana Deniles se moni azo lobe. Boyo ka Deniles. Donc so muto moni ke Peniel aza muta pétage. So ka pesi o Peniel, o moni ke Peniel aza muta pétage. Tikaye. Donc nenge garçon oyo jackpot oyo ndenge anzo de ça la salle ba réclamation pour na Peniel que Peniel azam ta ba pétage Peniel boye ye papa na isko azolo yango azoloba soko moni Peniel azam ta ba pétage tikaye donc au pesi Jack mais quand ndenge azana Jack ozozo ba marché mususu tous les garçons sur Peniel. Acharnement. Alliance est quoi? Jimmy Bella on a ba groupe moi ba minanga ba zana Afrique du Sud ba détaillé. Pour acte ko fêter anniversaire ne kuna ba $50,000 pour ba soutenir anniversaire. Siko zena passa de l'ILC. Jimmy Bella wana soki Jimmy Bella o zana Afrique du Sud ba bengi saki Peniel akende ko fêter anniversaire ba pese $50,000. Pour Peniel sirène à mayo, pour Peniel nde aza spécial koleka tout basi nyonso ya monde entier. Donc ba lingi Peniel te, ba yebi Peniel te, ba monieka star mo ya makasi, ba bengi si akenda ba fêter anniversaire, ba pese $50,000 ya bolé ya kabongo. Salikambo. N'importe quoi parce que bon nous kosa biso ko Deniles. Bon nous kosa biso makasi boy. Au salaire ozula ki Peniel marché yo ozuli Peniel marché tant so pc par rigo papa ya jackpot wana
au monde que jackpot a comme timbera ba pétage à peine comme timbera ba gena bino o comme ozweli kaka ndanga na jackpot ozweli marché na nini o na Afrique du Sud pour peine na ke sous marché na Afrique du Sud na boyoka na o de oyoka yango so ko tanga kombo ya jack wana te oyoka kanda moko donc ozweli marché mo ya $50,000 musala ni ngo ke sesa mona bato musala ni ngo ke sesa mona bato. Donc $50,000 yo de so zana o ebidia que non bokenda déjà en chance bozo de ambongo pasteur de l'île c'est déjà donc des zana nzambe pas la raté makamba vision op ya ba ni na corona o ebeta ki na kata aéroport. Donc ils sont aussi déjà mbongo planifier terrain na yo donc ils sont ça ndia batoka basala ba kopa ba drogue si ba planifier terrain donc yo kende ka ke livrer. De yo so planifier déjà na ba Jimmy Bela na yo ekiri na yo so ba ngaba zo ba partout so ba ngaba zo ndenge nini so ba ngaba zo ndenge ni kuna de yo penye likende ba zo fêter l'anniversaire madame la sirène o leki kitoko mingi ba bengi so ko fêter l'anniversaire ba kabelo $50,000 n'importe quoi boni pasteur de l'île Ethiopie boni boy boni yo boy papa boni na mwana batu likamuni ni papa yo so bazu tina na bazo teke boko sepela so ki bazu tina na yo po ba ko teka pe bazana mukile ba ka potina pesa ko apusani potina pe ka sa pusani po so bazu yo tina na yo wana ba bazu ko teka mo de so teka penyelo oza contacter ko péter so ko nde yo ko péter boule si ko eloko zo sala frère Mike boule si ko eloko zo sala frère Mike pasteur Denis Les boules que l'on cause ça frère Mike collègue na yo pasteur loko la yo parce que zonge la charisme ko zonge la charisme na bo pasteur luka no nzambe mi bomba na luka nzambe o zonge na musala na yo donc nzambe so ka zongi pa na yo pasteur po zonge sa banzimine za ngolo komke o zonge so banzimine so au sensible koleka oyo wana bakendaki zongi se église zongi sa banzimi papa tika biloko so la koteka oyo loko ndeko comme koteka penye bo ezo sopa yo do yo linga koteka na Afrique du Sud loko la soko bango ba jackpot ba lebisi penye ko kende te soko kei kuna ba ko filmer ba ko filmer yo ba ko zongo ba ko partager yango na media o sambo ba ko sambu sa yo desko eloko wana epesa yo rage ya ko kapela o trouble bango peno panzani bala ya penye na jackpot penye biso toyeba kaute ozaka na monde na ba Instagram na okuna ba monde na bino ba watch kuna ba monde na bino ba ta États-Unis kuna biso yeba kaute muto asala koti so na communauté makasi biso to comprendre que Mike Kalamba to comprendre penye moko boye fi mo ba pétage fi mo ba trouble fête fi mo boye na ba merde et ça pasteur Mike Kalamba na debia masolo biso tout au côté la penye quand de to côté la niki na debia masolo biso tout au côté les peignes. Tout ça qui pena donc mécontent le pasteur Mike Kalamba. Mike Kalamba betaka moi si na zemo to torturer moi si na boye OK Mike Kalamba na amela makambo azaka musali na nzambe. Amela makambo yo kata I ona été amela makambo papa ni ko ba bimisa makambo peignes. Bo soto peignes etanda mabona miso batu to ko dégoûter moi moi so ko to dégoûter. Mais otaraka mama bananga lelo sona bina loba ngape na oza humilier mama bananga po ngane na bakolo bakengane na saki shwa mabe ngane na yoba ko pona te yango ba pasteur bo luka pe na bo pona basi na miso molimo bo pona mo so otaraka te forme otaraka te faso azali otaraka te ke bota zo bimisa bo luka bo pona basi pe na miso molimo. Po na misa molimo nzamba akopeso mwasi moko boye na boye zo mona ne kitoko te ako soutenir ministère na ndenge moko ezokende toujours likolo ezo mata toujours parce que Mike Kalamba so zaka na penyo ti lelo elinga ko evolue no te ba ministère onyo so zi o elinga ko zala te po penye no komona ikabo a mona pena ko aza pena fimo so fait d'argent taka na koseli jaka na makabazi ona na zemi bengi soki na ko kende ba hôpital na ba ngalye ma te na confiance ba docteur na bino te bengi sina nga médecin nga uta poto ya awa po ya ko faire soigner ngai ou bien tout elanga bien nga na zongeta oza pena muta ba frappe penye
Na coach ba kopwana. Pena coach a coach ba buluana. Eza deniles. Te pona ba buluana eza deniles te. Ko imiter ba Instagram abatu pe ko bloquer ba Instagram abatu wana eza deniles te. Parce que banda yango kala. O sala kango mai kalambai. Frère pasteur mai kalambai. O yebo sali yango su Jack. Siko batu muso basala bango ba jewana te ba ko péter ba pétaka ba câble. Pas Jack ko kuta na ya moko pe boye yanke moko pe boye pétaka ne pe ba câble. Donc yo l'esprit esprit na wana no la c'est pas on c'est le contre esprit. Yo l'esprit pas c'est le contre mo le ma donc contre mo yo le ma maître pas le contre maître ouais. Yo le mo bimé les maîtres y pas le contre maître. OK na mo bongo. De yo imiter ni na Instagram na o scroquer Instagram na o sara na ngoni o sara ba bonner no ba sara pa na yo bi o sara Instagram o changer mon combo comme ça mo sur compte no mo privé o lo ko Instagram on comme yo ya kapa mobile mo ko kutu Instagram ni em souci et c'est mo ko vimba alors yo ye o plus qui c'est que non na capable ya ko monétiser le yo ya ko bimi lo ba bonner ko sala ba marketing a pesi ko faire pesi ba ko lo ko na to bo be bana o bloquer Instagram wana penye moi ça za kaboiti o mo si ko ayo ngana vina ngasi na yeba mo si ko ayo moko azalaka ba nzungu kaka lokola yo aza mobile ne pe na poto wana to na kisasa akile mobile na poto lo yenge ka lokola yo kaka ona ki ya kutu ya mukolo mais c'est ngana za ino manger c'est ngana za ino manger pour le losa commande ya mukolo na sa leke pe ki to ko pe na so piu bote nyo se lala do ka sila pana mais tango wana siko wana ya ki ya mukolo biso no ba mike na o mona edo mona ya moko boy do so mona mutu kitoko te. Comment tu mobile kuta bengi saye akoma pe na nzela pa suka zonga lelo pe yango pa nzuluka nuna sila pe carrière sila depuis to mona yozo kindi yo pe osila nuka carrière okonzuluko ko lala na deni mo deles aolanda yoko po mono zana mo kitoko ta nzoto apenye eza nzoto moko suko monyango santa e nzoto moko kitoko oyebi yango ndenge nini nzoto amwasi ya mutu abalaka tolongwa na ko ba totano mama bana ya musali ya collègue na yo ozo livrer yango boy na miso abato ozo sala yango marketing nzoto apenye eza santage eza kito mbote la mama Emilie Nzemba tous pepele ya mbetolo mbote na Sinzemba mbote na Dina Chama mbote na Tamara Les Mosinzambe mbote na bande konyoso bokola bola bozo li bakwa kolandanga en tout cas ils ont marché bien té et que de bien té mbote na babonné na ngabio so ba bonne année na bino fo ba bonne année na babonné bo partageaka bo laikaka bo kabo bo partageaka ba émission mbote na cerveau montaire na nga oza Gladi Mouya na pisi mbote mi Gladi Mouya yanga la linga ka o mingi Gladi Mouya cerveau montaire chaîne oyo wana petit frère Gladi Mouya penye okolekela tangu tozonga na liso na biso okolekela tan yore moment de laisser te ko souté po onzuluka na yo osila na yo mo sa fanaka na yende bazokeza ka secret ba machi sino pe secret et comme on peut loko ko boaka ndebe mo pas komaka ce que maîtriser beauté na oteke o comme na maboko mutu moko boye lobi okuna teka ko teka trop de mois si pe ko saba mouvement pamba o fane noki parce que milimo nyoso bato yozo kutana bango zo kotoye bango oyebi bango te oyebi milimo ni tezo anime bango nyoso lezo kotona nzoto ezo vie ezo bebisa okokoma na mama ko tape kitato kanga penye moi ça na boka mana boka basse na boka ni o maîtriser ki amoto yo o rattache sa vie na mai kalambali po ba boya ka penye aza mo amukie penye aza 18 ans Pene na balaka herbe ba na mai kamba yoana yemo balingana so za so ba 17 ans ti ba bana ti ba boti ba bana pene za ba 22 so ba 23 so lelo pene a koza ba 27 ape asa so mo amukete wa ka to pene za mo amukie pene lo ko pene za mo amukie faut de laisser manipuler pene les mo zo comprendre que o za manipulation donc zo comprendre que o ba o manipuler nga azo comprendre que o pene za ba zo orienter na ba mauvais nzela ba azo comprendre ngote lo ko akaza mo amukie. Donc le quoi ça moi qui est bongo à sakana poto. Moi si ça boti déjà. Moi si ça se peut qu'il a des fois. Bo bene ka moi amuki. Moi si ça l'été bana. Bo bene ka moi amuki. Bino pa bino zaka
à toi communauté la biso pena au peuple ndenge nini franchement aurait voulu porter conseil to eto porter conseil atika biloko yo loko asa ratane mai kalambai nzamba ko pesi pe sous seconde chance ezana ngoya pas na péché avanda alaki na nani awa na Didier fiancé nanga ba fiancé ba sala ratin ba tourner ba question na Instagram na ye aloba ki ba fiancé ba fiancé katina nzambe ba fiancé ba sala ka ba ikobote ba fiancé ba passer bloc on te makamwa ba yebi yango no te na Didier ba otamona non mais vidéo te comme on est sextat et ba lobi ke za Didier c'est que ba fiancé ba bo mekana déjà vous avez ba fiancé katina nzambe te bon ba fiancé katina kobo oui Taboti comme me sent nzambe makambo boti comme me sentait makambo mo ebi vino na on a débauche mais tant ozo na miso bato biso bana na nzambe nzamba ko livrer bino kada nenga zo livrer de nile ça na spectacle azo livrer de nile ça de zongela nzambe ayebe ngana o juger na ngayo te parce que bible lui ne juger point basa na nzambe mo nzamba ko ako juger bino to juger ote. Mais du coup, tu as le sokaka. Eh, nzelo zo kende ya mabe. Biso to yeba ki on a pasteur obima na casquette à pasta. Obima na casquette à pasta. Casquette comme on l'a te la biso lelo ya vendeur de femmes. Yango te to yebeli. Wana to yona ville. Ba ta ba vendeur de femmes bazaka trop na ville Ville la biso wana. Ba yamba ba rigo king bazo bingo collègue. Oui, on cher collègue na bango parce que bari boking ba yeba na ba pig vie belé kana makambo ba osala oh ndé ba yeba na ba vie na bango belé bon ba mbongo ba comme na ba vendre oui pour na qui ne marchera bongo mutu so za ba connaissance ba grand ebelé a comme appelle grand mot pas comme on a bengi na petit wana a bengi pepe ko lio mo mikenai oui bon ba comme na bango bongo ba bengi collègue na bango bo epena collègue bo sa pe marchand bino na bango jaka monya titi bango ba kuta na yo bo yo kani pe so ba pesi 2000 bino bo sota mo 500 bo yina ba pesi 1000 so comme na ko yisa jaka ocha ko sinale bango te dira eza pe eza to kinde kana ngo bongo po eza na ngo awe So ba pesi biso nini ba biso ya ko represent 2000 balles ba pesi na bona sebino bozo ta ma 500 na bino mais déjà ta ba bon ya ba pesi 800 comprendre après ça il s'est compte que ni la pesi bo biso na ba bati donc quand basala ngona bango so tu ba pesi nga 2000 bino bozo 500 na bino po bino pe boye na marché tant de ba oteka mutu pasteur Maya Kalamba quel genre d'humiliation tant de ba oteka moi ça mutu. Ce qui va payer 2000 bino bokozwa 500 na bino. Mais à 8000 oui ça quand même ça déjà ko ça petit on a te ba petit na ba yebate donc comment le kela mama ile ko ça ba petit on a te ba petit na ba yebate ce ko jack mutu na bango ba mena ba lia ka ba petara ba champagne air nyo so la ba tunaye ayi bisa on vient na pesi mbongo na bisa bino te maman ba petit ba ligne li vie pour ba ju de vie de mutaketo allez viens ce qui fait bon côté à ce grand marché à 50 000 $ en Afrique du Sud à comme ce qu'on biko benga peine la longa super jack aïe ce qu'on mbangu que ça quoi Afrique du Sud wana c'est anniversaire no kuna ce qu'on quoi ba jack ba beti peine que non ce qu'on le boke en Afrique du Sud ba tona ba ko filmer yo ba tona ba ko ça boy pasteur de Lilis zongela nzambe s'il te plaît papa zongela nzambe nzelo yo comme kendo ezan nzela ba tona ba zaka na ville Batlongo balata bakasita pasteur to yeba ka bango déjà to yebi bango na ville na so ozana o le kraba ville trop o ba camarade côté kuna o yeba na o bango ke ba pimo bo bala ko ta ville ba fana na ba fille ba zama ba ta makambo ba kenda na bango siko to ozo kende ke ozo contrôler ba kebelo ozo ba chance de ce que ne zo kende ozo ba so jacko to monye kamba mo to zo monye kamba mo ba na ba mbongo na ba nina soit to mo na ta sala na compagnie nini en soit to zo ba to musique nepe na yeki na ngesi ke zo cartonner te ke to ba ko zo mbongo musique te mbongo ne zo uta wapi question mark yemo mtaebi pasteur Peniel Lukanzambe chance ne silité ozana no ko zo chance a mobile musupe avia ko pese sport au bal tika biloko zo sala ozo bafouer réputation na oyo moko le bébé lobi okunate ozana posa mobali ozana posa bengo mama keba
mama bana zo sundola bana na opona oke kosala ki débauche na kisasa mama bana su oza chibao te kangi yo Peniel yo luka nzambe chibao kangi yo te oyo o chibao te oyo ba luba basakana na bango te babala kayo ba pesa ka omboko keba Peniel luka nzambe papa na Peniel oza musana nzambe kota mwana mabote. OK, bisous, bye.